matondo mingi kati na biso nyonso oyo tosili kokanisa mokona lelo pe matondo mingi epai ya mama motambusi na kopesa biso leseteni oyo ya koyoka maloba ya tata mokeli bongo matia na biso ya mokona lelo oyo tozwi na mokanda ya keluka oyo ezwami na 12 livres. Parmi les 12 livres tozwi livre moko oyo babenge mokanda ya kimbangu bongo na mokanda ya kimbangu tozwi na mokapu 41 kotanga na 20e verset ino na 28e verset. Mama ya likambo balobi na biso mwinda wadiaki ye wa kinsoni, mwinda ya petrol oyo batiaka na ndaku pe mwinda oyo batekelaka na bawenzi mayangi yenge muzulu mwinda petrol oyo ezaka na vert mwinda mwinda ya diaki mwinda ya nsoni ezali mwinda oyo batiaka na bawenzi oyo ezanga vert to tangi bongo na kombo ya tata mokeli lutunga ngwizani ya biza yebu lutela mene kaluyoyiko musambila zazi impova zambasi a netadi kwa bene njondele kansi vozula kwa ntete kwa vidisa ku una wabu bika lwa vilula diela dieno zola vo kwena kwa sikila mubeno buna diadi diena mukati kwa beno ka ilendi lwaka yekala mubeno ko mayangi yenge muzulu ya lukamba luyambula kindoki kieno lubonga mavangu meno matombe yemo losa kansi babingi basimbinini fu byau byambi byeti toka nisa nkango mayangi konso ukutomba monosi ya kisonga kwa yandi wonso unaku nsambila mukedika monosi ya kumvana bikalombele ye kusonga mansweki mena kutunga mumwela ye musuni buvovele rêve mayangi yenge muzulu yenge bantoto wana ezalaki matangi ya lecture ya matema biso mokona lelo bongo ngonga soki ekoki koyeba kolimbola nini oyo tata aye kokomisa biso tozongisi malonga epai mayangi ibunduti eunwe solo tokomi na ngonga oyo tokokotisaka bakoko na biso nani kosepelisa bisimbi na biso baza na 4 koyo batelema baza na biso elongo bongo eteni oyo ngai na yo nde tokopesa esengo pamba te tokopesa nzela pamba te bakoko na biso basila kokota bongo totelemi biso nyonso na milolo moko na moko akopesa esengo pamba te baza na mokila molimo ete baza na biso mokola lelo pamba te lelo ezali mokolo na biso bayindo mayangi bongo eteni ya baloyembo totika epai ya mama Kayembe atambisa biso Yeunwe
Yangalala walembo anuna. Yangalala walembo anuna. Oui, si. Comment c'est ça? Oui, si. Yangalala walembo anuna. Yangalala walembo anuna. Mukimbangu yalaka. Mukimbangu yalaka. Matondo mingi. Tokome na ngonga oyo. Kotaka na ndimbola ya matia na biso ndenge tosilaki kotanga kozwa mokanda ya kimbangu na mokapo 41 na 20e verset kino na 28e verset mayangi bongo na banzi ete ndenge tozali kotanga na kikongo ebele bazali kososola te nini oyo tata azolobela biso bongo tokobandela pe tokokota mbala moko na bimbola mayangi tata alobi na biso boye na mama likambo mwinda wadiaki ye wakinzoni mwinda oyo eza na vere pe na mwinda oyo batekelaka na wenze oyo eza na vere totangi na kombo ya tata lutunga ngwizani ya biza botonga boyokani ya malamu yebu lutelamene pe lokola botelemi kaluyo iko musambila bolemba te na kosambela zazi impova za netadi wa bino oyo ezali maloba ya netadi epai na bino ntondele matondo nazongisi pa quand il faut luna vozola kwantete lwa vidisako soki bolingo ya liboso bobungisi yango te buna bwabu bika lwa vilula diela bieno bongo onda yango tikete bobongola mayele na bino yenge muzulu Yenge bantutu. yenge vamtoto Yenge muzulu. ya lukamba nayebisaka bino luyambula kindoki kieno botika misala ya mabe lubonga mavangu meno matombe bozwa misala na bino ya molili ye molosa pe kobwaka yango kanzi babingi kasi bato ebele basimbi nini fu biawu biambi basimbi bizaleli na bango ya mabe yeti tokaneswa ukango ezotungisa mabota ya bato yenge muzulu Yenge bantutu. ponzu ukuntomba nyonso akoluka ngai monosi ya kisonga kwa yandi ngai nakomitalisa epai na ye wonzo unakunzambila mukedika oyo nyonso akosambela ngai na solo monosi ya kuvana bikalombele ngai nakopesa oyo ye asengi ye kusonga manzweki mena kuntunga mpe kotalisa ye mabombami oyo ekotonga ye mumwela ye musuni na molimo mpe na mosuni ufofele mpe elobi molimo Eta. yenge muzulu Yenge bantutu. takimbangu kuna nkamba bubaka takimbangu kuna nkamba bubaka
vita kunangola kubayo unangola kubayo ikawiza wakala na twetilongo lusolusulu wakulokola itulwe kipandongi onontela mene evangelisi makane zindinga muti muntu kiamingena fuanako biza lomfuamisa evya mlongo yasaida masema tekilila zimbiza matondo mingi lelo ezali ya biso na basosoli yango lelo ezali mokolo oyo ngai no moyindo tokelamaka biso bayindo tozali bana ya yambo oyo tokelamaki epai ya tata mokele oyo biso nyonso toutaki epai ya koko nzala mpandu mpe kiteleki nabo nkenge lufuma mayange wana nde bazali bakoko ya yambo oyo baboti ngai na yo moyi nde bakelamaki mokolo ya ntiona oyo tobengi mercredi yenge muzulu bongo ezali mokolo oyo moyindo atikaka nyonso atikaka misala atikaka mai oyo esengeli kosala mpe ayaka kopesa matondi mpe nkembo mpe lofumu mpe ya tatabo o akanisaki ngai na yo moyindo mayangi eunwe bongo tokoti na mama ya likambo ya mateya na biso ya mokona lelo tutondele batata wa mpungutulendo luwidi mbila evondomba zeto lumeni kulumuka mukala yetu kintwadi mamonsono una lokola ilokola livuli mama lokola kihaki ifona kenevo babonsono balanda malongi bonso banansiluza lumu eki
on a fondé na koko kutusonga kala bendi na yaki yaki kili volo sisa minsuni bonzo kwenina mulandila kwene msimu samvangi mulum eki mayangi eunwe mama ya likambo ya matera biso tosili kozana mokona lelo balobi na biso mwinda wadiaki ye wa kinsoni mayangi mwinda oyo ya petrole eza na vert pe mwinda oyo ezangi vert mayangi ezali ndakisa ya mwinda oyo tomonaka batekelaka na bawenze yenge muzulu ezali penza mwinda oyo batiaka na bandako te mayange omwinda wana soki boyosala yango na ndako seke soki bolali na butu na ntongo to bolamuka bazole komi mwinda yenge muzulu ekomona bana banobela barime esilaka te yenge muzulu me mwinda oyo ya petrole eza na vert eprotegeaka milinga po ete ebima ezwa banzoto ya bato te kasi epesa kaka nde mpole mayangi sika wa tata aye koloba biso na mwa likambo mwinda oyo eza na vert pe mwinda ezangi vert kala muyakiyaki molandela mandanga awa balobi na biso na verset liboso lutunga ngwizani ya biza balobi na biso toyeba kotonga boyokani ya malamu mayangi boyokani ya malamu tokotonga eza boyokani nini boyokani ya kozala bato ya boli boyokani ya malamu tokobanda nani kotonga ngo entre yo na nga tozali komo yambo totonga epai ya tata mokeli yenge muzulu yenge vantoto boyokani oyo ya malamu tokotonga entre ngai na yo yango nde komema relation malamu entre biso bato toza na mokili pe na tata mokeli pe bakoko na biso na mokili ya molimo mayange yango balobi na biso toyeba kotonga boyokani ya malamu yenge muzulu yenge vantoto balobi boye balobi bulu telemene kalu yoiko musambila babi tango biso totelemi tango tozali ya kosiama tozali ya koyika mpiko pe tata mokeli balobi tolemba te pe toyika mpiko na losa yenge muzulu mpona nini mpo losambo nde kolongisa biso na nio emunwe losambo nde kolongisa yo losambo nde kotia na esika esengeli losambo nde kofongela banzela losambo nde kofongela baporte losambo nde ekomema na nzela elonga ya bomoino ya seko na seko mayange yango tata lobi ntango totelemi tolemba te na losambo libundu ti ewunwe balobi na biso zazi mpova zambasi anekdadi kwa beno balobi nyonso oyo balobi ezali maloba ezali malendisi ya mesunga makimbuta neta azali nani kati na biso azali les grands fondateurs ya DKB lingomba ya lisanga ya baso yende muto azwaki mokumba yende muto azwaki fongola yende bapesaki ndingisa epai ya mfumu kimbangu mpona kotonga lingomba ya DKB mayangi DKB elobi dibundu ya kintwadi kia bandwenga na lingala lingomba ya lisanga ya ba tata lobi esenge na biso tozala bato na bososoli tozala bato na boyebi
tozala bato na bwania mpona koyeba mabe na yenge muzulu bongo balobi na biso nini njondeleka ntifo zola kwantete lwa vilisako buna bwabu bika lwa vilula diela dieno mayangi alobi na biso na tondi bino kasi soki bolingo ya solo oyo ezalaka liboso bobumisaka yango te sikawa bongola ezali na bino mpona kozongisa ezali ya malamu to bolingo malamu ozalaki nango yenge muzulu bisiki tozalaka liboso na bolingo me toza so na bolingo te ewunwe papa nkenge azoma kote bisielo etikali fili misielo biso babili libanda libundu ti de papa suna miyebelaki alobi natondi bino kasi soki bozalaka na bolingo bozalaka nango liboso oyo bobungisaki ta mosu nde boza boye te sikao bobongola ezaleli po ete bozongisa bolingo ya malamu oyo bozalaki nango libondo ti ewunwe alobi na biso nini buna bwabu bika lwa vilula diela diena ya lukamba luyambula kindoki kieno lubonga mavangu meno matombe ye molosa mayangi konsi babingi basimbi nini fubiau byambi byeti toka niswa nkangu mayangi alobi nalobaki na bino boye bozwa bizeli nyonso ya mabe bizeli nyonso ya bondoki ezeli nyonso elongo bani te liboso ya tata mokeli botika yango bobwaka yango mayange kasi atali kati na ebele bazali kokontinue kaka ezali na bango yama mpona koderange mpona kotungisa mpona kolembisa mabota ya bana ya bato mayange yenge muzulu wana maloba ya papa letaki alobi lisusu nini konzo ukuntomba mono siya kisonga bwaya alobi moto nyonso oyo akoluka ngai nga nakomilakisa epai na ye mayangi yo olukaka tata moke libundu ti olukaka tata moke abi mutu nyonso oyo akoluka ye ye akomilakisa epai na alobi nini wonzo unaku nzambila mukidika mono siya kumvana bika lombele ye kunsonga mansweki mena kuntunga mumwela ye musuni bufofele peve mayangi alobi lisusu boye alobi moto nyonso akosambela nga na bosolo oyo akosambela tata mokeli na bosolo alobi teke wakosambela tata mokeli me abakisi na boso abi moto nyonso akosambela nga na bosolo ngai nakomi monisa epai na ye nakofongole baporte nakotalisa mabomba me oyo ayebaki te oyo ekotonga bomoto na ye mpe molimo na ye yenge muzulu yenge fantoto
tala mai oyo tata aye kotalisa epai ya yo na ngai sikawa eyepai na biso ya solo lelo tolobi ke ewunuki ya beto lelo ezali mokolo ya ntiona ezali mokolo ya misato oyo ngai no moyindo totikaka nyonso toyaka kosangana epai ya tata mokeli toyaka kozongisa merci toyaka kokumisa monene na ye ndenge akelaki ngai no moyindo sikoyo ntango totikaka bandako ntango toyaka na etonga ya tata mokeli toyaka na ezali nini mayangi toyaka na lolenge nini eske toyaka mpona kotongama to toyaka mpona kofungwama libundu ti papa sunga moni ete kati na biso ndenge tovandi boye toza na bolingo te mayangi libundu ti ya liboso tozala nano bato na bolingo lelo mokolo ya misato babike moyindo tika nyonso yake mpe tata mokeli nde toza plein ti libanda mayangi me nini ezomonana ezali ya ngai neyo tozali komema na ndako ya tata mokeli ya liboso ezokomizongisa nano biso moko nsima mpe ezali kozongisa baye bazali koyasi moyi totonde ezali soki mokeli metala papa sunga ndenge alobi na biso toluka kotonga nanu ezali ya malamu toluka kotonga bolingo esengeli kati na ngai na yo po ete tomema sango malamu kati na baye bazali koyeba fumuke yenge musulu biso tozali na mboka oyo ebotamaki mfumuki mbangu na mboka oyo ekolaki mfumuki mbangu na mboka eseleki mfumuki mbangu kasi toyebi mfumuki mbangu malamu te mayange kasi bato baza musika ono bayebi esika oyo abotama te ono bayebi solo malamu te bango bazoluka koyeba mfumuki mbangu koleka biso mayange libundu ti nini ezosala bongo oyo ezokanga biso ezali bizali na bi ewunwe tala keluka ezali koteya biso ntango nyonso mokolo ya lelo journal lelo eza journée ya pasi mais eza mpe journée esengo mayangi ezali journée oyo ezomona lisanga oyo ya ningumba ndenge bafandi boye eza journée bakangamaka mpona misala ya tata mo le 7 novembre le date oyo ningambumba ekotaki na boloko bakotaki na boloko mpona koyiba te po babundaki te me mpona sango malamu ya tata mokelu bamemaki kati na ba kasi na sango malamu bamemaki kati na bato ndenge ezalaki etina ya tata mokeli ebongaki ete sango wana ndenge ememaki bango na bisika bakendaki ezalaki misio ya tata mokeli mpona kobimisa lingomba ya DKB na baye bazali koyeba ya tulu po esika tozalaki eza bato ebele bayebaki DKB te mais à travers lisanga oyo bato baye koyeba DKB yango eza ni yenge muzulu tozolanda bien mais kati na biso bato oyo tozali tozolanda matambe ya fumuki mbangu tellement tozalaki bolingo tokonsideraki yango na lolenge na biso musu libundu ti yango moni papa sunga ekotia biso ezalaki journée oyo ndenge mo bakoti zamba oyo nanu bakota te ezalaki journée oyo babandaki souffrance ezalaki journée oyo bamonaki pasi
ezaki journée oyo bakomaki contrôler oza na air oyo bapesi yo fo lala oza na air oyo bapesi yo fo solola sola ndambu kosola ebele te soki osola ebele bayebisi yo otika makele oza limité na makambo nyonso kaka mpona kotombola misala ya tatamo sika biso oyo tolandaka sango oyo biso toyebi misio ya tata mokili kati na biso tozwilaki yango lolenge ni libundu ti tozwilaki yango na kotiola tozwilaki yango na bapropagande tozwilaki yango na botambusami ya mabe ewunwe mais keluka yobi na biso mbandu ya yai mbandu ya nti elobi na biso eleko ya mine ezali eleko ya bila babi bilenge mibali bakotelema bakokende bamboka ya misika bakomata bangomba mpona koteya sango mala so ntango toyokala makambo wana biso baoyo tozolanda nzela oyo tozwilaki yango lolenge ni libundu ti soki tozalaka bato na bolingo kobima na biso lingeli ezala makambo mosusu ewunwe soki tozalaka bato na bolingo bato na bomoko kobima na biso elingaki ezala makambo mosusu mayangi mais tellement nioka ekoteki na kati bato ya molili mpe batelemi bato bapropagande batelemi ebebisi mission ya tatamo sika mission ya tata mokolo ebebaki tata mokolo abi tosala effort ya koluka kozongisa yango po ete soki ezalaka ndenge ezalaki nde toza ndenge toza boye te mayangi siko lokola tobebisaki tobumisaki yango toluka kozongisa boyokano ezalaka kala po ete bolamu wana ekokisama kati na ngai na libundu ti ewunwe tozali koya kosambela maintenant tochange te tozali koya kosambela mais ezali na biso eza kaka toujours ya mabe tozali kosambela mais tozali kochange te mayangi libundu ti nasepelaka na mama mamangeti mona telema na mama telema na tobetela mama maboko makasi biso tata pambola bakisi ebele mama oyo ozomona ona telemisi abanda lingombo depuis na 2005 de biso nyo toza awa yinde aza ancien na biso yenge musulu me mama oyo bandanga na yeba ye na lingombo na ye kokuta ye nga na ye na 2011 ya ye na 2005 non nayoka ti kaswani non nayoka ti keno atongaki mutu non nayoka ti kalobela mutu mabe non nayoka ti ke likambo moko ezalaki ye mpasa na kati yenge musulu mais abanda lingombo depuis 2005 mais na ngai na yo toyekeka lobilobi tokoma bolingo eza tokomaka komema makambo mabe kotiolana koloba mabe kotongana kofingana koyinana makanisi kaka oyo biso tokanisi nde totiango na nzela mayange me tata lobi na biso ntango tozoya kosambela ntango tozoya na ndako na ye tozwa bilamba ya kala tolongola tozwa ya sika tola po oyo atiaki kati na biso ekokisama libundu ti me biso ndenge tozawa bandeko bolingo eza te bolingo nde eza te bandeli awa na likolo na bantunga ewunwe ebandi na likolo
bolingo eza nanu te Ngeta. nalobi mabe ebayino na likolo awa baza bato ya mitema mitema likundu mitema mabe siko tokomema sango ya fumuki mbangu ndenge nini musika libundu ti tosala bato na bolingo bato na bo soki tosimbi bolingo ya pasi eza te fumuki mbangu akoka na nyonso aza na nyonso fumuki mbangu ayebi biso koleka biso moko avant yo senga oza nango mposa fumuki mbangu amiyebelaki yango deja po ye nde moto abengaki yo ezala na esika wema yangi yo kanisi mpo olongo na ndako ya awa ezalaki na pamba mais ezalaki deja chemin na oyo etrasamaki mpo etata mokili ke lobi okozala mondimi kati ya etonga oyo mpo ete okokisela makambo na sikoyo yo okokisa makambo na ezali nini to change sikoyo nini ememaka makambo nyonso wana ketiketi ya mitema nini ememaka okomi tanto plutôt lelo oza alobi oza kuna mayangi okomi moto ya lima ngomba osambelaka awa me na ngonga moko bookendaka su kote moko boye quelque part osomema nini ale makambo ozo ekokwelaka yo okoyeba te ezouta ezouta na ndenge ezotambola tata mokela te aza esika oyo otelemeli soki olingi oluke lisusu wapi toyebaka yango banganga bakoma kobatama na nsima ya tata mo banganga bakoma kobatama na nsima ya nzambe barécupere baame barécupere bato oyo bango mpe bango bazobazaka mpe na rapport na bango bakotisaka yenge muzulu me yo na kozanga koyeba okokende na mopepe mpo nini mpo kati ya motema no bolingo eza libundu ti nalobi mabe ewunwe tozala bato na bolingo tozala bato na bo soki tokozala bato na bolingo soki tokomema bolingo soki tokosimba bolingo tokokende musika tokoteya bato tokomona bato bakouta musika bakoye koluka biso bayeba sango oyo toza nango ezali lolenge nini ko bato na ntango bakoya bakokuta biso ndenge nini bakozonga na sango nini mokolo tokokoma ebelao ekozala ndenge nini yenge muzulu tala ndenge tozali kozala koshirurgie tala ndenge tozali kozala kochange tokomi kokoma na ezali oyo biso tolingi toni kotambola selon biso alekomi komemela biso makanisi mabe kolinga kokanisa oyo mabe kokanisa oyo mabe kokanisa oyo mabe biso bato akala tomesana makambo ya nzambe biso tozobebisa lingomba mayangi mponi mpo tomesana makambo ya nzambe kisongisongi tata alobi na biso toute autorité vient de toute autorité vient de Moutoute, vient de Dieu. Yenge Mzulu, Yenge Mzulu. Atene mta osala yo mata.
tata nem tokosala yo kende liboso tata nem tokosala yo tombwama tata nem tokosala yo mona na ndakisa mais kati na biso bato mutu azalaka mutu azalaka ndenge tosangani awa esike biso toleka bokozala bato ya bolingo koleka kutu bandeko mabota na biso mpo tozali famille ya tata mokele oyo asangisi biso na kibonzambe na ngai no nde tosangani boye me tata mokende abengi biso tozala moko tozali bandeko ya tata mokele kibondeko na bonzambe lelo ngai nakomona yo te oye église te le frère mituna comment kinga ndeke église te mercredi mpona nini mayangi me ndeko nde bokosa mpe yina nde bomonaka te bokotunana mpe te me ndeko ya église ntango amoni yo te azoluka yeba mama kingani to papa kingani ayaki te mpona nini kibondeko ya solo ezali na kibonza ndenge toza boye mais soki kibondeko na bonzambe est-ce que toza pena kibondeko ya solo mais toza batike ndenge toza boye mutu na mutu aza na mission na ye mutu na mutu abotamaki mpona kokokisa likambo moko na mokili mpona mokili toza bapaya lobi kuna tokosonga bisika toutaki esika outaki komema rapport ya mission na yo na oyo osalaki koetufe nzela ya mutu mosusu te mayange mutu na mokolo na ye mutu na ngonga na libundu ti mpe ndenge toza boye biso nyonso mutu na mutu azali na mosala na ye privé oyo ayekola oyo tata kopambolelaka ye yenge mosulu oza mosambeli wi me tata kopambola yo ta mosusu na nzela ya koteka oza mosambeli wi me tata ta mosusu kopambola na nzela ya kozala charpentier oza mosambeli me ta mosusu tata kopambola yo na nzela ya kishofer ta mosusu na nzela ya mécanicien yenge muzulu yenge batoto me biso nyonso wana tokosambela me toyaka te mpo toyoka makambo tata mokili me toyaka totala awa nini eza awa eloko nini eza kuna nini eza kuna nini totoma ba inconscient yenge muzulu yenge batoto libundu ti naoteya mabe place ozali obike en tout cas bena mercredi sonanga koyaka na ngasi te po makambo ezoleka wana ozokomprendre yango te otikela mpe kocomprendre te soki eza ya yo te eza ya yo mais soki eza ya yo kocomprendre koyeba ndenge toza boye tozali famille ya papa moko ya mama ndenge toza boye de te nazomona ngambo ya papa na nga papa matuna mike naza na bapapa mayangi ntango mpene na ngambo bamama nazomona bamama na bike ya papa matumi naza na bamama mayangi de makanisi ya mama abotinga eza te mpo nazomona bamama babotinga bango ye eske ya solo kolakisa monaka bini bobotinga ozaka kuna tomona kena kingani kana kena kingani yo kana anga kaka libundu ti osaba mabe ala balobi omoni so okena retete na zamba so okena retete na zamba yenge muzulu so okena retete na zamba koluka koni kofanda esika ozomona makolo ya bato te etamboli te de so okoti na zamba oke kosambela lokosala esika oyo omonike moto akoti no te yo bana kofanda eza esika no elosa mais soki yo omonike no esika oyo fozela repos ezaka esika makolo bato eza okomonaka banie libulu ti ntango okebwe me moto nasaki
nzela mpo yake na kobimisa salté ya libu mais yo luika olanda makolo na ye okomona nie ntango oke na zamba luka kosala nzela oyo yo okosala mpona kozwela repo ya losa kolanda nzela esali mutu te po mutu asalaki nzela wana ntango mosusu mpona salete ya libumu ntango mosusu mpo akeke kosuba me yo ntango olandi makolo wana obungi ndenge mpe elakisi nini ndenge yo ozoya na eglise ozoya kosambela yakatela tatamo me kotela mutu te mpo mutu okotela yende kokwisa libundu ti po place oza na kaka soko omoni pama tomi na soye na moto boye ndenge asaba aza sispe na mokebela ye basongisongi libundu ti me oyebi te mpe ngai mpe pama tomi na ezaka na vie privé na ngai estce oyebi yango te mine kozala vie na nga mosusu ta mosusu nabika yo mama ndiba avoyageaka mombo omona aza nango napesa mama ndibaka esombelanga biloko naye akotekelanga nazwaka mwa bénéfice esunga ngai mais yo ntango omoni ngai na yo oyebi likambo te mama tomonikeli mama ndiba nde baza bakomi bango mibale mais naza na vie privé na ngai so naza na kechi na ngai tambolaka na nzela yo koyeba defo nayebi so akende nazosolanga mama kingandi tonapoaki ngai mpona likambo boye yo ozalaka contrôleur mais oyaka mpona kosambela te mpona kokontrole siko tala nini tokomi kolembisa mitema ya bato tokomi kozongisa bato nsima mpona ezali na biso ya mabe libundu ti mama mauta aza wana mama moko aza wana nakotanga mpe kaka komone weke mosulu mama wana esi baloba bamatoni te si abimela mwana na ye te akendaki na ndako basolola abima mpona libala basongisongi mayangi batuino soko omoni papa matomi na telemi boye eza yo te eza ngai te meza tatango soki to mpo bengamaki mpo ya na lingomba ya boye eza yo te eza moto amemaki yo te meza tatango selo mosala na yo ntango mosusu moto amema osi azonga nsima me yo tikala oyaki na misio oyo fo kokisa ezaka nzela moto atrasaki mpo oyo yawa mayangi ntango tolandaki mateya ya papa mbumba moto amemaki papa mbumba ye mpo azaki profete moto anuni azali prophète mamemaki kaka mpona kolakisa nze po akoma ngunza eza na papa nuni moto amemaka bikeki toya tuka esambelaka na eglise oyo nga nasambelaka nzoka nde moto azomema kozala mokonzi na ye un jour yenge mosulu yo moni kaka lelo bamemi yo moyo kokoma lobi oyebi yango te moto amemaki yo mission ezali kaka komema yo sikoyo ntango ya memi oza awa c'est basé na tatamo mais kotala de gauche à droite ete bandeko tozomikanga biso moko na ezali na biso tozomibebisa biso moko na kozanga bolingo tozobungisa moyo tatali kosala kati na biso mpona nini toza bato ya licho libundu ti nazotia mabe mpona mona esika mosusu boza bolembi mitu ekiti na se mama likambo abi mwinda ezanga vere na mwinda ya vere oyo pona oza mwinda nini bato na bo lelo oyo soki moyindo ozokontinue na pasi soki moyindo ozotambola na pasi eza biso moko nde tolingi yango ezala bongo mayangi to lelo oyo soki moyindo alingani tokoti bolingo entre biso na biso mundela kozala so na esika na mboka oyo te mayangi mundela koresir biso te omoni baamerika oyebi baamerika babundisaka bamboka ndenge nini
babunda guerre moko ba américain contre ba vietnamien ezaka na ba 60 à 70 boy mayangi guerre wana babunda na terrain neutre ba vietnamien ba sasa ba américain na ndenge moko ya liboma pona nini ba vietnamien ba na technique pe ba yebaki esika wana ndenge ezalaki mayangi siko tango ba américain ba monaka likambo wana esama mpona bango bazoma yele balukaki afa bango bakote na esika kobongisa bato fo bayeba nanu kozwa bayeba kokontrole nanu milie wana bayeba nanu koprepare terrain ya 4 ko ya milie wana yenge musulu eza mayele bango bazwaka mpona maye oyo ekominaka bango yenge musulu meme kaka Saddam omoni Saddam miselo baboma wana baamerikain baboma mpe na facilité na ndenge nini bayebiseke yo ozosala banani babombe chimique bombe moko ya mabe kobebisa mokili toza kobundisa yo ya biproblème eza te eza preboya yenge musulu so tellement baaméricain bayebaki nano position na ye te moto ozo azosine biso ke boya c'est que makambo eza kuna mayangi ale baministre likambo na niveau international bakomi kolandelo yo ozosala baarba mabe yo boyeboye otena ozosala te abiso ozosala te c'est que biso fo tokotela mboko tokontrole biloko ozosala eza lolenge nini eza solo te lokuta ntango kaka Saddam atiki nzambe ke te boya kokontrole ntango baye bala moko bakangi terrain nyonso babumaki na pete libundu ti babomaki na pete mpona nini ezali technique ya baaméricain bakoma kolongela bato yo mpe siko mwinde bazolongaka wana kokweyisana moi technique ya bato mabe ndenge ezalaka technique ya bango ezalaka nini kisongisongi lilobaloba kobebisa mitema bato koyinisa bato na baninga libundu ti ezali biso mabe tokomikanga biso moko tokomibebisa biso moko mpona kozanga sagesse mpona kozanga technique ya koya kosambela tata azali kotala yo ndenge olongo nde akoti oye awa oye koluka nini mposana oza nini mayangi yango nde likambo tata alingi ayo mais sikoyo tomona motu mosu auti kosambela auti na église mais te okazobima yaka nano mayenekoyeba te kasi bien te mayangi sikoyo na oyo olobi na oyo osambelaki te ata mokili ayoki nini ayoki nini totosimba bato tata tobenga bato baye kosambela baye basango malamu oyo ya ngai no moyindo me biso kaka oyo tomesana makambo ya nzambe tokomi kozongisa bato wana nsima surtout tozozongisa bato na nsima biso pourcentage na biso mpe tata moke eza nini napesi no exemple ya mama na biso depuis 2005 mama azala mena azwa likambo na motu te nayebite nde naza asi aswana na mamo libundu ti est-ce que mamo yamonaka mabe te est-ce que mamo ayokaka mabe te masalelaka ezali moko ezali ya komitala epai tata mo kaka lelo mombungu ne moma pasa lupango asomba lupango libundu ti aza lupango na ye moko azalaka na mobali te abokolaka bana yenge musulu azotangisa mpe mwana na université kaka na mombungu ya mapa asombi nango mpe lupango na ye aza na locataire atiela lupango mpona nini po azwi motema na ye like na epai ya nzambe azotala mutu te azoyoka mutu
tozomona oyo ye tozala bandakisa tozala banda libundu ti yo siko eza wana ofandaka kimia loka moto azomona te azoyoka te abimaka libanda abimaka libanda ozomona afanda ndeti azoyoka te ndeti azomona te abimaka libanda sanduku ya makambo mayangi libundu ti sanduku ya makambo nayebisa yo surtout mateo toteyaka onde na teyi boye ndenge kobima boye eza lokola match ya vita na masembe uti obekama yenge muzulu ndenge ezaka monaka mosusu bapoint il fallait bakotaka lutu mabiti il fallait bakotaka lukonkiti yenge muzulu ibenge peza na faux coach oke so bakotaka na lingaka na milie oyo akangi bo abeti bo mutu na kalikili na ndenge tozao ntango tokobima makambo kozala mosusu ewunwe tokochange mokolo nini bandeko tokoteya bato nini tokomemela bato nini bandeko tokobenga bato ndenge nini tokosimba bato bawumela kati na biso ndenge nini mutu akokiyakaka lelo yo bandi komusopele mabe bibundu ti mutu akoyaka obeyabi makambo leka na 2005 ayikompana lipa na yo ewunwe benye pena to aza pena babenga ngoni yo epomba makambo flash disque disque dur bo disque dur so luki ezala nzembo ya wendo okozwango okozwango na disque dur epomba makambo akala eza ti lelo bibundu ti na ba jeune garçon so bakomo bapede bibundu ti okomona jeune garçon esika mibali baza teke esika basi baza ayokaka po aloba poyina bato mezala mpesa baningano mibali yo linga okamba na basi okomisola basi nazoteya mabe to place bozana sikoyo bozomonaka mposa bodongola nga lokola pondu alors moni nga nalobaka boye moni nga nalobaka nga nde na teme na misala tata loba tata lobela na ngono nekoki me mutu ya mokili akokwesanga te mutu ya mokili zero yo moko kolukaka yo moko kokwe est-ce que nazotia benga mona mipona na te est-ce que mpona telema benga mona mipona te soki yo lingi okakolanga mpona nini yo lingi okakolanga kasi ekolongolanga yo remplace debundu ti yo oza kisie otolingi okomaka kisie okobikola nini omiso eza nde baveke eunwe yo oza moyembi tolinga okoma moyembi okoyemba nini donc oyemba okomba organe oyemba litoma oyemba sop mabe pase mabe dirigeant lembi kotiona bisika changeaka yo amabe atio amabe poni voi eyebani nanu te voi nini oyemba moposo ezaka koye nyonso wana eza kozanga bolingo esika na yo te ya yo te esika yo komi oyo eza yo te me tata mokeli apointaki yo wana
Mayangi. Est-ce que Basumi sommet Bazar? Solo, il y a comme monde ne sait pas une abisso. Malaboni tata mi monde ne sait pas une yo. Malaboni zo senga tata ya no lio. Mais balabe quelque part na keluka ndombolo zilenda na mamo. Mamo sana. Ule ndombolo zo kokanyo sauter. Pour ni tata mo klasa na ndipo sambe na bo solo te. Koyina ne pas. Alors maintenant on te ça dans camp te tia au colo. Koyina na. Le boulot tu. Tu au monde à côté donc. Oya tellement ouais c'est plus toi tu ouais c'est plus. Mon somme on t'a pas ni kimia menacer mon tema maka. Tata le bibo talibo. To changer to zong sama kamunanze. Dala. Mon colonzi la con comme que non. Mon tenir so so ya afficher le nez so fois ba no futa que salaire. Comme c'est ne pas futa que salaire. Ban tout nous passer côté vous ça va salaire. Dala. Dans le zone banda comme kaka. Ni namo. Na comme namo le ko mbasso. Parce que mbongo eza kutunanzi. Mentala biso na biso. Kopenda sana kobunda sana bolingo eza. Exacte. Makambo zo kanganzila ko ndenge mbuwana. Lelo so tozo avancer te. Lelo so mona ke ezala baba konzia ya politique bazo ndimela biso te. Bazo mona biso maloba différent. Mayangi? Ineka. Vous femme à côté de ndenge na ye. Deka ba côté de ndenge na ye. Bede katemi na ndenge na ye. Kaka batemi na ndenge na ye. Ase katemi na ndenge na ye. Église noire atemi na ndenge na ye. Mutuna mutu ngai. Moye ba zo biso na considération ezali soki moke. Nzila Congo ezanga bolingo. Nzila Congo ezanga bolingo te. Lelo soki mondina longwa wana DKB akesambela na vuvam batavuma bamoni ke bandiba bayambi am ya sika. Or que les autres l'année na principe ezali ko détruire yenge muzulu biso photo se pla ko yamba bato bauti catholique bauti missionniste bauti baba église ya songolo yo ezala nzila Congo te wala tseke tozuba am ya si na mutu suka buti fufa moye na DKB asa am ya sika suki moke bon na DKB na fufa biso so bato nzila ko est-ce que tu remets ton nom à bord? Au moins, c'est comme si on avait un peu de sepela. Au moins, il y a des bateaux basila. Que ba mona so ba ya awat. Ba ya kulo zote ya ba moni. Zote ya ba moni mama manzila komote. Ah, zote ya mani. Siko amye sikizana. Libundu ti. Tala makambo so kanga. Nzila Congo. Ya mosomona, tokomi ko troubler mémoire ya ba bazali bande ya mboka oyo. Tokomi ko troubler mémoire ya ba baza na posa ba yeba. Kimokoko na biso. Bayeba kibonzambe ya bayindo. Bayeba nzela mfumu kimbang. Bazoko kozwa penza. Likambo oyo elongo bonite. Pona nini biso na biso. Tozana bolingo. Soki moke. Ba message tozo pesa. Batu na batu na ndenge na bango. Libundu ti. Tia. Deka ba beti tolo na ndenge na bike bisonde. Vous voyez un petit tour na bike awa nde songa nzila zali. Bedeka kuna bike awa nde longa nkongo azali. Oye kuna na asema kuna babike awa nde nkotulendo ye. Siku bobo za libano bazo ndimela na
topesi bango bouleversement ya makanisi nyonso neza mpona nini mpona kozanga bolingo lelo komona baeglise ya nini oyo ya bareveil bapotani mais lobi omona baza na campagne moko na stade nyonso omonaka ke non mokuna moto atonisi stade nzoka nde basali ensemble ya masanga na bango nyonso bapesi kaka sikoyo batomboli kaka motu moko mais na se wana komona mangomba ebe mais biso na nzela ko tokosala mo te mangomba moko boye etombola dekabe obamona ke dekabe mteleki mangomba nyonso nzela ko mangomba nyonso nzela ko etombola fufa obamona ke fufa mteleki nzela ko kozanga bolingo kozanga bolingo nzela kongo emembela kosambela me bosolo ezali soki moke boyinana sona koyinana wana bato bazolutela mangomba mosusu bato basambela te bazoluka verité ya tata moke ta mokoya bamoni ezali na biso eglise pardon ezeglise basambela te akimi eglise akimi ngai na yo yosanka Comment c'est combattant? Bazawa. Bon, on a reçu la guitare, c'est combattant. La guitare sous terre. Maman, ça sous terre, les mbana pour bien ça en anda. Quand il y a un makaya, beaucoup de gens bali yango pour bali mbazé, là bali mba pour la mine. Bamunuka kuna. Babi ko kepe sa moga di bar. Di budu ti. Desa bamunuka ko kwa masa si pou. Kasayende ko bimelati. Voilà Neko. To change. Si abimela yekuna. Maman ça c'est comme si ba solo là déjà. Ayebi déjà makam. Mais maman ba to yaka ko sambela bi makam soki boke. Sa mukolo yako yuka yango. Ki asa mundimi opona mite. Nini ko ya point na ye. Akozonga si Sima. Azonga si ba na pona yobilo. Ya maman na sala sa maman ba to so benga na ndenga pie. Mais so banga ko kene po so kana ke problème. Bibondo ti. Problème. Boko longa ngate. Ingeta. Nazala ba mabe. Bana na ye. Il est parlé. Il parle au bimela déjà. Nabimela nani mama papa. Elengi mobali. Yuna tango fo l'exercice le kambongo yo tango so l'exercice ko biloba loba. Alors biko biko patata fo mo kimbangu na pambo la gata. Molimo na peka mvibodolo yo mo pa ni biloba loba lo ke lukambo. Moto. Kenza bozeli papa. Balobi la muka na tongo sokola bima. Ozo bima na nzela tata mokeli tata ofongolo na nzela oyo bime. Mais yo bando vanda ki jinu mbakaka. Kutunga na kutunga. Muso l'exemple ngati. Mais quand yo zo tonga pa motomina, lobe ko mona ka keti sala na nzela. Nazo zo mbonga versement. Alors comme isuzu. Asa suspect. Bolanda kaye. Mutaba moto. Yo pesike moto kotina kati na zikite. Nimumba. Dipundu ti. Mokili tondi na mabe. Tika maman ça un commentaire. Soka ça n'est bien faut ça un commentaire. Soka ça m'appelle dans faire kimia pour yoka bien. Du bon outil.
ozopepisa nzela ya tata mokele ozokimisa bandimi ya tata mokele ozanga vérification oyoki kaka yo obike wu ntango kaka yo oyoki pan po matoi na biso ezalaka omoni mbwa azala so bafande bo matoi nesala ndenge ezobina mayangi na solo nezo abayoka solo wa ndenge yokoma matoi yokoma kaka okoma babenga nini radikeko babenga nini chaîne nini monde te RFI voilà mayangi RFI ezali kambo ekoyi na ba 3 heures 6 heures ezali publié RFI nayebi te soki mpe esika olala kopumbwaka ye mpona kokenda bandako moko na moko oyebaka makambo ezoleka ye obimisaka makambo na ndenge nokanisi na te mabe ndeko ndenge atiaka yake no tata pambola yo tata kopambola so kochange eza na ezali mabe kopamboma te libundu ti changeake na yo mpe bazokwisa ntango nyonso kaka matoi no kaka ya solo ozokwya inconscient libundu ti zalaka conscient ozalaka inconscient te ozomona te kozomibebisa sino ozomona ozoyoka ezotonga yo ezobebisa bondimi na yo kobebisa bondimi na yo ezosanga so lipa ozosanga lipamboli ndeko pardon ya kosambela tata pambola yo ya kosambela tata fungola banzela na yo ya kosambela tata abatela libota na yo abatelaka otango olamuki me koki kosambela te mpo yo kaka koki kosambela te mpo landeka mutu na ezali na ye koki kosambela te mpo na bilobaloba koki kosambela te mpo na bimonamona ekobebiselo makambo ozokoluka mayange bantungu bozoyoka libundu ti tokata na biso na 5 minutes epasi bozala molembi déjà wana sika okende oke barapport tellement ye mutu atambolaka na banaye na poshi mpe koloba mpa na ye mpo azonga mbala moko libundu ti nazombala mo nazwali libundu ti nazwa nini oyo ozolukela ngai nazwa mpona vanda so navandi yo remplace nga naza yo te yo koza nga te libundu ti omoi ndako pamonatomina eza ndako ya bato nyonso nayebisa bino omoni ngai nayeba deja ke lobi na ngai nakobokola bato ebele na ndako na nga yango mona ngamu ngai mokolo ngai nakobala mokolo obala mwasi na nga azala motu moko donki aza na bakategori libundu ti nakosala mutu ya bato nga na ndako na nga ntango na nakosala kolia mpo bato bayeba lie biloko na nga yo nokoza moto akokontrolaka te kombe bazokende mpa na ye mayangi omona kamutaki
Franklin tout le monde à 4 babeti tour et on a comment comme une groupe les bouts na comme au bout tout naza mutu ya bato atomoni nazosolola na papa na mama na elenge tozosolola okanisa mo mabe te libundu ti koma okanisaka nga mabe okomi maa mabe na bapapa mabe papa bamosu bakoma bapede ozomoni mwana mobali me makambo aza yango ya basi akomi na komba maale mwana mobali me maale mpona nini ezali kombo ya siko mabe soki mokoleka mpo ya moto edeformaka moto ozoma moto akomi kose déforme je la comprendre libote ya pasi bandeko babimaka ebele libundu ti totelemela souffrance eza kati na biso tozaso bato ya souffrance tema yangi totelemela badifficulté totelemela bobozangi po quelque part yango mpe ezolukela biso makambo ya kokabwana mayangi yo kasi libote ya Joseph Kabila komona bandoki kuna po omona nano ye moko excellence ozwi leki ne nzowe honorable ozwi lipasa na ye honorable ndoki akobima o wani baza na bo mais soteka libote na biso talaka libote na biso ndenge toza sikoyo mayangi tala omwana lingomba catholique bandoki baza kuna nongo na yebisi yo plus de milliards mais tellement sikoyo bato bayaka kosala bino baza bato ya ba mwaye bamona bandoki tozolande mais ce que biso tellement nongi ntango mosusu okende uti ntango mosusu okende kaka yolome okaboli okatikati obeti no pie banda atima tete po ya pasi mayangi eulwe okaboli yolo katikati na bete no ti kiyimbi opate kiyimbi ti yolo 200 mais nyonso na kalikili ya koza siko okanga bandoki te ndenge ni okepe soto ozozonga okomi kozonga papa okomi na kiyima mwika mutuka mongo efrene mwa libulu odiembela nsima sofa yo kita okiti oni makoto yango ya boye mutu nyonso komona sali likambo boso nakomonika ndoki libundu ti quelque part pase ekomisaka bato ezali ya mabe naye kocomprendre mais yo kolinga tozala parmi bato ya pasi ozolanda nga pa matumi aza mutu apasi te nakomibenga mpe mutu apasi te po ntango nyonso nazalaka ya kolia nazalaka kome naza mutu apasi te mais yo soko mitiene esika pasi yango ozomona yo bozona ezali mabe nga naloba yango moni naza boye nasepelaka keno bino nyonso bopambwama de bino nyonso boza bopambwama avant nga napambwama libundu ti soki nga napambwami liboso na kokoma moto ya lolendo nakomona komona bino bato ya mokie nakomona bino mokie nakozwa bino na se mais soki bino bopambwami ngai nazozela bino bomona kotikela nga nakokoma moto ya bozwi koleka bino naloba yango mefo nazala na posa moto nyonso apambwama libundu ti yango ozomona ngai azala soki moto ekolenda odo nazangi misala aza mosaki namona yango lokola ngai nde pasi neza mpa na ngai fonalanda na motu suivi ya likambo wana nayokaka bandi kosala ekosala nga esengo
Pourquoi vous n'avez pas na sengi unité à tino tino le descend. Est-ce qu'il y a bimisi mbongo? Mais yé muto tilinga descend amuni pasteur monsieur pour nous mbongo na atilinga descend unité. Mais nga batine descend unité na fandi. Mais na ona salaki et sali que muto na tilinga ngai descend unité mayangi. Bingo faut pas mbongo liboso. So il n'a pas mbongo liboso. Na bana leba suffit na bien. Libundu ti. Ouais ça là na ndanda we pour benga ina kena kopo boy. Na kei. E ba benga funa sabo na kei. Tenza sute po nini ponga na kombo su ko le kabino liboso na dino. Siko mutu fasa kana susu wana. Linga moninga no pambwama. Ko lobi beta yo pambwama. Likambo so ekui. Bokolongo na mona rapide. Mayangi? So tato zono ndakisa lelo. Photo somba groupe électrogène. Mais moi aussi déjà toi. Ton côté de novembre. Mais moi aussi je vais photo somba groupe. Pour la nuit. Yenge Musolo. Yenge Fantoto. Yenge Fantoto. Yenge. Mais ce que personne tous à quatre tous à bateau tous aussi. Et c'est toi où même? Est-ce que vous savez à tête sous des semaines? Quand mon gars dit qu'on a 50, on a 100, on a 70, on a 80, vous pouvez somba mais mais nous sommes comme ça pour la nuit. Naina yo bizela biso zali yama. Yama be. Tolo ba mo bien. Libundu ti. To ya ko sambela pour un changement mo na ba vie na bi. Donc tout le monde a besoin que bateau toujours sambela. Toujours bongisa lobi na biso. Pe na ki bo moto to zali na vie to za la vie ya mala. Et c'est que vous ressemblez à la cause de la capacité. Quand vous ressemblez à la force de la moto, vous avez une épée malade. Ils vont nous dire. Faut que vous ayez la cara, faut que vous ayez la cara. Et où nous Tata Pambo la biso. Apa brasto le mona passe. Yenge Musolo. Tata Pambo la biso vraiment to le mona passe. Ba yindi to teka ma. Zo teka baninga na biso pona boso. Pona boso. Yenge Musolo. Yenge Bantuto. Ko teka moninga no pona boso. Mais tout en mboka munene kwa Congo. Tout en kwa Congo oui. Notre mbana bozo. Mais parmi les milliardaires, en Congo azali, mais en Nigeria azali. Du bon outil. Na Nigeria azali. Na Rwanda quand moi Rwanda on passe na milliardaire. Mais biso na Congo mboko ezana kitebele tozangi milliardaire pona nini pona kimotema mama. Tu veux continuer avec kimotema mpe. Tata Pambo la biso que la biso mo mayangi. Tata mokela yo que la biso mawa. Akanisa ta ba yo basana motema malamu. Bazwa. Lolenga ba ope bazwa mayangi. Yango tata le bina biso mwinda ya pétrole ou ezali na fer pe mwinda ya pétrole ezangi fer. Yobane ba peyo na Congo mwinda wa nsoni. Le mwinda ya so de so kote mwinda wana kata ndako. Meta mta kote bila o penza. O bilo ba mna noki. Asa numéro 1 ya souffrance ya mokili. On parle de bazolo mokana tongo. Tala bazolo na bango. Mwindu. Tibundu ti. Bazolo na bango mwindu. Toto za la batabie. Tata Pambo la biso. Quelque part, passe tout ça la biso bongo. Mayangi. Mais to bomanate. To inanate, to salisana. Tolo basana kama lamu,
tolonga bizeli ya molili ya mabe ya kindoki ezala kindoki eza bizeli nyonso ya mabe na mokili yango nde bondoki yenge mozulu bondoki kati na biso eza bizeli nyonso ya mabe yango nde bondoki yango moni keluka papa sunga moto alobi na biso awa papa sunga rumela kaka pambolo bisika ozali eunwe mokimbango yalaka nafo mokimbango yalaka eske mateo toyokango biso nyonso toyokango mpena bien okomi lokola blessé de guerre oye blessé de guerre ndenge azalaka mitema biso okomi lokola blessé de guerre solingo okomisa mpe ninga mpe pama otuna mitema ndenge eza na blessure yo moko nde obele estoma yo moko nde okoya na tension ngai te ata olobeli nga lelo lobi omona nga na ese lobela nga lelo finga nga lelo sakai na nga lelo me lobi kuna nakotema na esengo nakotia opekaka mayangi groupe adoration bazawa bazawa soki oza boyembelanga bosa boyana na boyembelanga nzembo nayebi yo nzambe na boyembelanga na nzembo wana po tosukisa mpe ka matete tosukisi na nzembo wana elenge koleka liboso boyemba nzembo wana soki esila mpe lingango boniati biso lisusu tenaye kocomprendre na nzembo yango bien papa cameraman zo bango na bien tinda bango na wechat
nakotika nembumba te moyonga kozangisa ngai te lobikwa fomokimba isadi meingomona oyaya kwatulendo yakayaka po afrika etikolela kwatulendo yakayaka po baindo paseleki nazimokano ya malamu nakosalela fumokimba mokano nanga ya malamu nakotika twalani te nazimokano ya malamu nakosalela fumokimba mokano nanga ya malamu nakotika nembumba te bolunongini siwatemela Sila Kemela